Ah ouais, kaké béti. C'est qui a vite public et bandit. Y'a mon bon amant des fois pembe. Bigé Masuki. Andy Chu, Nas des Orans. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et Zola Dama. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et ce talent. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et Zola Dama. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Dekonaga, Naza, Kouye Biso. Dekonaga, Kelema, Tokenego. Koutala na Biso. Avis des publics, des cours, n'a d'accord, qu'il est ma tokené. Parce qu'il est long, des cours, et ça ne fait parce qu'il est long. C'est Pela TV, et yéna ma kambouya sikali zouzou. Oh, ba chaîne ya France, et ça n'a kati. Ba chaîne ya Congo, et ça n'a kati. Ba chaîne ya Londres, et ça n'a kati. Oh, nous, on a ma kambouya politique ya sika. Oh, parti AA, et ça n'a kati. Oh, parti BB. OCFAIO, Ezanakati, y'a Sepela TV. Bouquet comme y'a Moukeboy, ou tu n'as pas voyagé dans Moukeno partout au Lingi. N'a bouquet dans Sepela TV. Sepela TV, mais ma bisonne, on a mis sur la 4K. Machine, ma daka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Bonjour, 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 bonsoir. Bakana nanga partout, moi, dans tous les 5 continents. Y'a bino migo, na lingi bino mingi, na pesi bino mbote, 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 mkolo malamu. Bandeko, toso wana, onde to mesana bobo mesano. Dokola y'a bino migo, y'a azalaka zoho, réseaux sociaux, azam mama lo kosote. Bah oh bah ça réseaux sociaux pour na ko lier mbongo bazo lier sa bana mbongo masumu ça la réseaux sociaux na on a moté ma malam ça la réseaux sociaux le pour voter na kata communauté au lien na li futa na on a ndenga kitoko mingi bazo ko lier mbongo même pas non ya miki bazo lier na ba réseaux sociaux asali ka mo avant ni mbo théâtre na yemuki a yembi a bini a lembongo sauf migo na le banga jamais. On sait la peau dans Zambie. Pour ça, quand même, dans le monde, besoin du maquillage sincère. À quoi c'est la nini pour aller à un bon côté. Dans le matériel, il y a un peu de matériel. Mais ça peut être un peu de studio à mon. Et puis, dans le journaliste, il y a un peu de matériel par mois. Mais je ne peux pas. Pour le moment, non, non, non. Tu as besoin de la solution. La plupart, dans 100%, tu as raison de la solution. Tu as besoin de la 20%. La plupart, 80% est l'okuta. Moutou la moutou kote na site na yewana bozo mouna ka apwa kote sa mbongo. Sincérité na mouté mezate, ki diabolo. Dikolo, soki ya 300, soki ya 1000, soki ya 3, o ba fouta rabango. Je suis désolé. Surtout batou mingi yo ya poto. Ba mama mi bimba bo ebo bimi na kati ya televizyon, bo mna koufinga. Epi bozo mouna makambozo lbeza nan zelate. O lipe na femme, maroza femme marie, tek bi mobali na yewano, ibe yiko iba. De temps que femme mariée, mouto zo banga nzambe, soko analyse ma kambo et zo le kana réseaux sociaux, ou mouna ke ya solo mingi ba vanda ma bala ya bangote. Ou bien boto la ki li bala mouninga, ou bien bouma li bala mouninga eko vanda, ou bien sa ke l'homo quelque part quoi. Paso l'an dit histoire oyo, bande konem sabine l'homo ko. Nazo ba ma kambo ya nik ya don na koto yupe ko tikate, na kata ya komete ma kambo eze belé. Ndenge to fandi le lo so to kika na kata komunote mouto loko la fali ya koufi e goza matanga ko le kata ya mounene na monde, hein? Na monde. Na monde, hein? Ba fali ya na baeba ni ko le kamen ba konjebili. To ko lingate bino mouto mbo yoko teme la vie ya mouto mbo afekte po na vie privée na ye ya fami na ye. Se etona. Ba mi yibi bazako yiba wa ma kindoke zo bima wa ba peple kindoke bo sambe la rate. Makamu afere bimye ya kindoki ya munene, ya pesa mwasa batu kindoki, bozo lo bate. Makamu minene zoko bimawa, ah, kongole, bwebiko, bo komisi nga mutema makasi.
na ba congolais fali a eda bango apesa bango bon lelo ba komote emela mwa sia fali e di na sa binoko ba fa na sali binoni ba fa na sali nini mwa sia fali a sali nini congolais le koso bolini ba pesa binon bon na muto so bozo le kambeka tande bozo ku fa vent Nicolas le koso muto so congolais botiko linga ba bolingo a profit. Même dans la famille, c'est ça. Somme ta bengio lobi ngako de koma ko banga ba relation sika na Congo. Na Congo jamais ko la confiance satan na mde ko kala bien muta kala. Soko pesi mutu mbote ta muta famille mo boy lobi ali fois to kapse ngombo. O logi camarade ya kala sali 2 jours 3 jours fois ngombo pa biso to muka bo na mbeli. Na nzete. Amour ezate te l'argent. Peuple mabe. Bozo va na ba ta bolingo ko ya mboko Congo la ta muta ta riche. Angakaka yi a profiter kana sima mutu tout so vanda na poto mais non amour propre za la raté bino ba pesa ka bino boka ba raté o ko teka ndeko no ko teka likolo mbongo kongwa to ju kokole to ju le quatrième matrice o ju nda ka libele nda ba libele ba kisi le kola dessert yaya lo bia wanga na yo na yo ki mawa mingi ma kontre la communauté. Il faudrait que ma camarade les canapés fallait nous avons matcha fallait ma casse fallait à zoko manan niveau à l'icolo américain niveau à l'icolo ce qu'on nous a mal ngani ma camarade les canapés fallait ma mutine dans la pimbe inaie nous avons fait bien Didier Masuki la pêche en beauté pose ali vraiment ezali pas si mingi nado tout nana nubino. Yaya, ngai migo, ndaza mutu teke, oh ya zosa la bongo, ba pepsi ya mbongo, po yu na sheni na yazo ba vi, bongo na zana sheni te. Na zana kana audio, simple audio. Yaya, bo fini na mwasa falini, bafana, bo mwoni ki ndoki ya visa. E longo makamba tina, e kumine bafana na likambu nini. Nana ngai bite ke bafana kakarasaka snap na ibandaka la. Nana ebite. Nana ngwa ebite nga banana banda ko landa landa ka sniper moi ya moi si a fali akangara ba photo na ye muta tsaka ye mingi mari lo mwaka nani a ebite bando ki ba loki ya ba congolais ba diabulu ba tumabe mwana mwasi na sali nini mwana wana mukia sali nini asali nini nana asali nini ngezo ko zoka musanga ezoka musanga muto azali victime akomi coupable mwana na asali nini bokangami mwana batu na njoto lokola esonjo lokola solo isi simba kute sila ko isi simba bato bakana sura mapeka mele mo ba sura mapeka sila ka ni kami bokangami mwana batu boye mwana batamuke nini yango wosotele. Te kamobe bwa bandoki ba mamoyo bwa bandoki baba na basi oyo ya kichasa na ya poto boza ba sorcière bolingi nzambete batu nyoso to bozoli ya mbonga masumu bozo finga mwana mwasa batu gratuit bana bino na mibali na bino boli ya mbongo wana ekosala bino mabe na vie na bino ekosala bino mabe c'est pas possible. Pona nini, asali bino nini mwana batu. Eza likambu ya vie privée ya famille ya batu. Chiko likambu ya famille ya fali, mutado sala makambu yo, mingi ezali niki. Niki oza mwasi mabe. Niki zelanga na esplike yo. Pozo bela, libala. Libala, ozo bela la, libala. Zelanga na ebisa yo, ngayi migo na bala kalibu sora li dezen biro. Yami baye na yeko ba la premier bureau 20 ans na mariage. Yali boso na ba la deuxième bureau 7 ans na mariage. Na ba le mba la ya West Africain. Na Congo. Enja patifer. 7 ans na li ba la ya deuxième bureau. Na rovye, na mi tiye na lobe le obwe. Na yeko soso la ke li ba la li ya bato. Eza na ti na moro na vite. Chika. Li ba la deuxième bureau pe na ba la ndere nini. Mo ba la ana mosne ya mboka eh. Mais nga nazali lokola premier bureau mais mubala kana mosi ya mbuka kama kamunde zole kakaka yona na nani mais eh mona komi ko sosonele banoi banzambi na bité na mwana mukie ponga na bala avant 18 ans
tratika libala bato et puis nzamba pesanga libala ya ngamo ya kitoko babalinga na pete na nyoso na nyoso na nyoso na nyoso na chilelo donc nazali heureuse 20 ans de mariage niki les personnes sont le lolo libala ngoka bon tout forme quand la minute mais tout ça bien tata na bana naza bien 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 ko sur la bino naza bien naza bien yaya boni yo boye na mwana batu nini yango na bipupa batu nini o mwa si bolole o yo na mabotu wa peso tolite bino bakanti mo ekosilati moto ekosila bokanti bo sa nini ole batu ba kalibo mafali ezo bima bino boyo o bozo ko tufe fali na regreter hein na kotanga kombo ya batu mususu teme na regreter batu fali ya sungi mingi bande ko soki ngami go na vanja soki o touche nga o touche mo bali na ngaba na ngone tradise ngai bino batu nyo sotu o bo baboza batu fali boza pembe na fali lisusu te balo bakelamba bino suma kamana ndako bino batu nyo so ba chroniqueur bino ba journaliste bino batu so ba photo ba wario bo ba wario te bo kende bo kende bo kende bolingi fali ata mkolo moko te boyebi ke bafana nde za mosa fali anda bafana nde muta fana kana fali mikolo nyoso mutu na moyi na pasi na bisengo tangu muta touche liso ya fali aza kwa touche mafana na kati asoko muta touche bana ya fali aza kwa touche fali niki fali ko beneficier na niki kamili lokola nga na kabona na ex na nga kala meto to koma na soka lokola famille po na bana yaya e boko soko soko likambo ezuye e ko takenga makasi na likamini Elo takenga makasi za likambu ya bana na ngai moko ngeli likambu mobali na ngai me likambu ya ex na ngai na ko kama po na sima bana me ko takenga makasi na nini ya ya niki ba vito na restaurant po banzi mio mwana ngambu falia saki lokola mwana liboso wana o ya liboso bobota na fali o ya mibale wana tanga yaki falia kenda katika kizemi na ito ya kizemi na ina telefone mobali nyo sifa banga suto kangaki yo afranka de linde yo na fali bo kabona pona akuta na joueur na mbitu afranka de li mobali fa banga akondi mazemi pamba pamba te me mukola mona ki mona ni ali boso na leki na ya tali bo bi e moyo bilongi na biso ti po yana e deja imsaka e mwana wana za ya biso azo abiso tanga moni mona na mko aliboso abite me o bilo mina biso nda yeko ba bite moteme yeko ebisa bite mona na wanga na ka okana makia na nga pamba abengi ya tuna yo yo bi kasi mwa na yo bona sa testa den bo sa testa den e confirmer no na ne fu sa mwana fali nde fali mona ki foza la gentil na mama ya bana po bo komi fami a inviter bino na restaurant ngambu a reconnaître mwana e pa na yo famna nini ki yo bili ba lesongi mais non yaya niki na expliquer bino ba msimba osa ba video ba nyangala kata ba tu pamba pamba boye bino bino ba bala pe bino te boye ba mibali ba bengisa bino na poto kande bo mesali bala mukanda ba msimba fa na poto na mikanda ba mbanda surtout ba tu mingi ya poto bo zene expliquer bino pe bino ba ta poto ne bo zo mbongo bo zo tindela ba takisha sa bobala yino batata bino balata kazaka tala lo bila landini solo mo pa moke pa su de baoba boyo ka na pesi mbo te pas ali rita boyo ka li solo o ezali kuna boyo ka li solo o ezali kuna mama na, nini bande boli bisana na mama moi si moko mama na ya pesa e mobali na ye do mama na ya kina likangu azimo likangu nyo na alali na mwana ye ba na nini na mwana ngwa atana na France ba kangi papa na banga ba kangi mwana kangi mama leki ya kangi mama na mobali ya yaya mobali ya yaya ngope mama mta pesa ki mobali wana njoka zakine likango wa mama do mama ngai mbongo ke pa musu te mbela wake na mbongo azola la yena kichweki koto mama zali marié koto la pena mobali na kutindi bino na ko partager le bino ngo ponga na la pesa ba onetsa ba ona mute me ba mitema me pa na ngaba chronique zinga ka mute me pa na bangote na partager la na ka partager bino bakaya na nga na se pleine histoire ngo lobby po ba chronique ze ba ta confiance te ba mitema mabe me nga za mitema mabe te na so ba video na ba ona partager po na wela kana bango mbongo te na se pleine histoire ya ipa e pa ya nani ya suni ba ba lobby mwana ana Paris
abomi libala na epa mama na lalaki na mobali na ye. Pourquoi papa n'est pas au libala moi na bavanda kité. Pour le to panzaka libala, libala c'est le marato vandaka. Tant on peut to panzaka, il faut to vandaka pour na koloba pour le to panzaka libala. Wana to sala ka ngote. Et ka libala ekufi mo bosana ki ba pesa mbonga libala ba famille ba kamona te. Ils appellent na balier. Moi na moi na na poto azo balaté avant na ba lidé moi te, mi bali ba kima kima ka. Lié wana za ile musuna libala ba pesa la kemboka bokoko. Ya ona ebsa ka bino ba balo to balaka na poto ma bala pata punya. Libala poto, soit ma balle on a coutumier, t'es à libala thé. Combien de maris il y a noir et seulement en apoto? Combien de mariages y a noir? Fali pe soki, moi na moi si wana, soki moi na moi si wana, abota qui na fali na makila te, fali pe ngongo na la pei, toi qui na libala noir, hein? Combien de bateaux ma pesa bambou, bazo ma balle à mikanda? Combien bas bayana, ba lek ne bon ba bana, ba maman ba bala bana, ba bala bana ka pour ma pesa mikanda? Boni boyo ni kero kama mwana batunda ne bozo finga bafana pona nini mwana mwasa kaza lokola meme azolo bate boni botika mwana batubo bomela biso mwana boni osali kindumba na obo etititi mama niki nga biso to iba femme divorcée aya ngata na micho de na vani boyo na mbalo ya balanga na mariage 20 ans parce que ba 18 ans de a 20 ans de mariage yaya toto divorcée ta la kuche na mwasi na yelo bande mba tumolanga pona linga mta tumo langa te pona za mwasi ya mudali na yete. Meso ki mwasa ye na respele ya mso na ulaki seta na mobali nwa linga rabwe, mobali nwa linga rabwe, mobali nwa linga rabwe. Basen meki na yu balinga na ulaki sa hile ya mso zulikamboyo ngayi na ye baki oyo pafwa na mobali na ye. Aye na ngana ndenga janti na singa mna boya deja mobali. Siko eloko niyo ngana kele kubundi laka yeso kazi basi. So ba touche fi na ngate ngana kudunja te. So ba deranje ba na ngate. Koutu wana ko linga nata la mwase nata la janti na mwana nanga. Po lobi mwana nanga pe a beneficie bo mpengwa papa na e. Niki, ozando ki a mwasi. Obi nye zo timu la libolo mwani polemiko yeko sila. Polemiko yeko sila mefalia ko yuna ufine mobima ya ya. Ba mama nyo se bozolo ba na boza mi ba fam sel. Boza ba fe bo balate, mi bali ba bota bota na bino ba bala bino te, yango kanda na bozo msange pa mwasa fali, po basi mingi na poto ba bala bango te. Basi mingi na poto me bino mo misa bambongo bo kendo ko bala mi bali, nakosi. Yo mo ko mwaso soko zimbongo na yo ke kongo bali mo bali, biyo mwaso zimbongo na yo che, li bala aneza njamba yebi yango te. Njamba lo ba, mo bali yo ko linga mwasi, mwasi yo ko mwona pasi, yo respecte mo bali. Tango bino mo basi bo misa bambongo bo kendo bala mi bali. Mibala mosikole bazo linga bazo kuma na bambongo bako kuma stable bako kena kulinga basi na bango oyo batika kaya bumwana mabeza hapi. Biyo ni buwa bitula nzombo. Tala mafami sel. Bitula nzombo. Chansa mibali ezate. Ngape pour le moment je suis sel hein, na sa divorce. Mena tala nde batoni na wenzi. Soka na triye o na zui. Mena baki nga mwomne na fani po na lingi. Baza nebele bazo kanga ba balinga ba fana nanga pe ya bolingo di bala ki avantir te pona zo tala nde ni fona na komi skoba age ba ndo pusa na fona zo mobali na osi mambe na lingi suste biso batoto ka mwa mtema mukuse oyo zo mobali sa susu 10 ans 20 ans boka bona na lingi ya baloti nzete te yo niki bando ka bona fali otela ko fana mobali te. Babala ne yotende kama misana kwa kwa ufile. Po na fali obali de oba. Tana biso bangala eh. So ki to pese liyo ata mbongo te liba to yebi na biso yote. So do so kote la fani. Nani ketek bo komprande. Po ketek pa mwa so to pese liye mbongo mabala. Biso bangala to za tre exigeant mwa kambwa libala. To respecta ba mama abana na biso. Niki to zo respecte yo po ozali mama ya bana. Ozo komprande. Donc yo wa mwa so ya bote la ndeko na biso. Me mwa so ya ndeko na biso fali. Eza yote niki. Et ali bafana po yende mto pesela embongo to pesela emungwa to zana droit katina e meye pa na to zana droit niki pa mina papa mina baluba mina obi obi sama na baluba to bala ka vierge yo bala vie fali ya bala yo te me puto baluba baza street na makambo ali bala longola kata muluba makambo kanda papa muluba yela ende mbuji so yini wana pour ça son abino yo ta biage yo bala biage sauf au vana qui déjà na ba ni pierron mundele so impermé au pierron na so inan hmm oh Kofi Abuaka Kofi pe na zo moné sispe na kata dossier ya fali hein limi sanga na ni Kofi grand frère mais na zo moné pe moi sispe comme les autres ta moi mingi hmm ah ezama be
Bon, ça quand même, ma Congolais, bon, ma batu Nicolas, bon, bon, si, quand on a bien la raison, t'es. Bon, même, ma fan a même mis dans le tribunal, bon, ça a raison, t'es. Et puis, n'a qui, maman, bon, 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 qui, oh, Azaki peka kandeko ya niki azobo ya ko divorce. Ah divorce ko komo na no pas sa komo ya te po divorce pour l'état comment ko prononcer ça vient combien de fois. L'état comment ko prononcer na France ko tuba lobiso c'est comme 5 ans. Ils ont consommé te biso na Belgique 6 mois. Mo panza ka ba odi amigo ko. Mo panza ka yaya, mo panza ka pongana sala ka groupe te. Mino ma divorce ka ba mo panza ka ba yo ka ngona matoi ba wario. Bonjour ba odi mo panza. Niki na fali liba lese kata a na poto liba les arasusute ke na ko signete lokuta a na Belgique comme comme 6 mois bo panja adresse l'état la de libino ngai na le kan état pour na ebi 6 mois so ibo sa bo panja adresse même au sengi divorce c'était l'état comme moi be bozali liba la bo fana katenge mot l'état ko la de labino so la 3 mois l'état monique adresse moko te mbalamo l'état pour le mariage na moko divorce na moko yo kan sake na okem bisa mo bali na okem bisa moi si akobala te lokuta akobala pa comment on prononce divorce ba mon en France kuna soki 5 ans na yebite mais biso na Belgique ya 6 mois 9 mois soka yo na mobile bo fanda adresse mo côté et si ba ko tourner ba comme le lettre tant on se répondre ba ngoto ba mon na adresse mo côté ba ngomo ko l'état ta comment on prononce divorce na e fali aza marié na mukanda te a se divorce kala l'état français ça prononce mariage na ndenge na ye. Niki, oza parmi a basia bazo ba ba boti na mibali ya mbongo. Soki pende a fali a taraki mobali na yo, me fali ko ofsenge mbongo ti. Soki pende a boti ko djembe na sima ya bana. Po ya lobi ke yende mwasi a fali. Ye mwasi a fali a ndako. Yende fali a bala ye. Ba divorce na fali te. Soki niki a zalaki mwasi a fali. Me ame mas fali na tribunal ba kabola ba bien. Po yisa laka mbongo. Toba na rapport la communauté de bien ce qui fallit le corps babala langa na niki na mukanda ataba kabu ce qui payali bala na ko so makati lelo niki okolo so na besoin ya mbongo porter fallit plainte que pona bien na yo boko bula babi ya fallit bino mbale pourquoi tu peux pas faire ça tu peux pas pour tu n'es pas la femme de fallit tu étais que la maman de ses enfants tande ozo sambusa bala na yo tande ko sambusa bala na ba komo lu kepe ba no ba tata mama ma be azo finga ti ba marco 6 mama ma be otini ba finga ba na ba fana tu es méchante finani yo we bi vilobité oh et puis mwana na ona zo ka mazana no mwana muke bo memi mwana na niveau ko zo so na age 19 ans oh quelle éducation oh bana ba sio yo oh famille ni ki azana bango bino ko ka falité. Elle déjà côté mbongo bobo sana. Moi na bino akozwa jamais mbongo na sima ya fali po ba divorce kala fali azim mbongo na ye après divorce. Hein. Moi na fali soki o ali boso na aza moi na fali a comme le temps na 19 ans majeur. Fali a repesse sous passe alimentaire et pas ni quitter. Fali a capable repesse moi na mbongo na côté na ye moko. Et puis soki motema na ye lingi. Mais au héritage papa na mokiso papa kufi tant fallait na kufi te ko pesa mwana na ye biologique mbongo soki a lingi s'il est ma mineur obligé mais s'il est majeur il n'est pas obligé soki bongo te me avis soki ya kofi azo tenga na balabala te boy ba papa pe azam mutu yete soka moti na mwana comme esclave akoyi ko linga mwana soki mwana azako obéir soki mwana azo obéir papa za na droit ko tia mwana mupandi même ndele basana ngo mingi. Boyoki bandeko. Moi na fali wana bosa comme na 19 ans, mi balé soki 17 ans, soki 15 ans, soki te ba ah j'ai pas pesé belé belé. Yango na zo loba. Moi na ana li boso ya fali, soki ata na respect na papa na ye, a cause la bien pas papa na ye, soki ata na respect papa na za na droit ya ko tika ye, a tiki ye pe. Soka ko za bomengwa fali, ba so fali a kufi, a cause on a droit ya ni l'héritage. Pa fali mo azana bo mengo akomi mona komi majeur fali akoyi be lo etika ko pesa mbongo na alingi bi alingi te oya mi balende fali atana na dole kwa atana na 17 ans ça et tele kaka une année ça ko 18 ans ici aza je ne sais pas papa na ye papa na zana droit ko pesa ye aza je ne sais papa na zana droit ko pesa ye mbongo te ba zo héritage ya mutu soki mutu akufiska quelqu'un n'est pas encore mort ozana droit ko héritage na ete
Boyoki, oye tika bombo ma famia niki bombo ma falika po ho, bozo ibo mengone na konta banu wa botane mibale. O famia model nini, botika bafana, bafana sali nini. Na bino batu falia sunga bino na vi. Moka mwisinga yon mwoni nga migo na benga kaba kronikere te. Na tine la ba kronikere mbongo nanga te, na pesa kape ba milisye mbongo nanga te, po bango ba pesa nga pe loko te, na ninga abise nga senga te, na ninga ka pesa te, nga ninga ko pesa mwotine loko mwote malange simbi. Ba kronikere wana ba mesi ba pesa na mbwa kabine molili, e mwona ka mwoto kabeli ete. E le ba mbo onje mo papa lutumba e ba kabine molili, eh? Tube la osali masumu. E mwona ka mwota kabelote apo eti ya kufatikila biso ba nzembo. Mwona nzembo wana bana oke kabine molili ya mwona ka mwota kabelote mwoko komprendre bato ba trahi fali. Bolobi waba wario. Bolobi ke obino, bino waba wario. Bolobi ke obino mbobundi la ka fali ba soda fali nyo soka ba profi. Po mwo vajaka ya marami yon be mission bo. Fali ya zana relasyon, fali ya pesa mwoto mbongo te me fali relasyon zana ngwe koko fungolo ba nzela. Batu mingi lolo bo siliba mikon grasya fali, fali ya tindaka bino bo selebe misyo te aza mwane dike, aza mwane polite, bino ba misyo bino bo finga ka batu, po bo kota la fali na ba polemik, fali ya zi mizik na ena polemik ite, a finga ni kofi, yango kofi sozo zongi se la fali mabenza mba kucho li tuka moto. Po mwana mbali wana tia kenda za mote mabenza yote, aka tujo rekonesa na kombo malambu na munoko, me kofi pa nako vivo nope fozala, po kote yo bazo finga fali, makaso ezo bima soko, piero le bora na ble bla wana pe, o azale ki mbanda fali, pe tia kofi. Mwa komba kofi zo bimanda wanda, me je si desole mvye nanga, kokota na makambo wana te wana za mwana na yo. Fali si ton fils, lokum wa fali eza lokum na yo. Sole zaka, kofi pa zana makambo, je si desole. Akota na makambo, te pe azala pete. Balo bagela mbambi ne basukola wangu nandako. Yoko di mat, le lo falia matalikolo po lo kum la onde zo kende. Po falia betine be keste mousso soute. Apa na ki binda, keste ba na bandali. Mbala moko aye pa na yo. E dinge lo banini, ke akene, a sali mingi na kota mbola na bo keste. Te za pena fui mwana na yo pinza. Me soki le lo yo koza la komplisi po na pas ya fali je si desole. E za la bongo te za la lokuta. Me eloko zo ka mousanga bankana, ngana za la kananga yi tro miziki te. Menaza mutu wa news na landaka. Bongo na te mutu wa bata maleki bino batubozo na mayele. Na landaka ba emisyon mi umona na taliboe. Nazo landa. Naza mutu tebe bako manula. Po na hibi koloba. Na ape na sagesse mingi ya kotea. Na tali mokilio yilingi kwa wala lingi batupona mbongo. Memi bino bozo bo waba warion. Oto kote liye po naza muluba sifbokosi. Chilombo yo baluba de bao sale mabiti. Po nisa chilombo baluba te bao sale mabe. Banayi bazo mbunsa chilombo koleka baluba. Bango moka baluba bazo bunta pensa chilombo. Eza po ne kolote, ende cha biso bakongole toka ne kolote. Tozo na kana baluba bakongo bangala manini te, bakongo baluba te, baswahili te, biso zaka biso tuto sangana, bote kwa kukose la baluba batu makambo. Po presa chilombo kwa abino baluba ndebo so sali mabe. Bato bazo bunta chilombo mingi mingi zaka baluba, surtu basonge, bande koneka moko. Ndebo so la chilombo mabe. E yate lokola mwana mwana sala niki azam nani muluba, bo kota wakabikolo te, pune baluba abala na kindumba, baluba babala kabasa na kindumba te, mwana muluba baliye laka entaba. Iye baliye la entaba, koso kafalia, iye mutoso toboka, fali deja kuto ona ba piero le blan, oye koso fali muta devecho, tani azo kose na mwana mbalo makambuka, pa fungu la fali mino, fali ya kolobe loko te, fali azo ke ba milyon, Banabe patele misoga, tala maître Gims, tala Dadju, tala nani Fali. Bosu boka janana swana, janana kisa na saji, ya wapen zama tomo iba na janana. Biso mongwa lobaka mingi na mosala, yungu niso to bundaka noki. To haba nyamani tumba, to iba akolobate. Mongwa bundaka noki, mongwa iba akolobate. So mongwa mongwa zo ganga zanga akolobakoloba, wada afo mongwa. Avre mongo te, biso ba ngala to lo karaka mingi te, to rande ba nyama ye tumba, pe makolobe zalaka te. Yara bozo mwona kutu, la pipa batu o mingi ya baza bata fali, bazo na posa koloba penza te. Boni ba ndoki boye, kofinga mwasi ya mutu, ndumba bandeko, bozo na esplike bino nanu. Bino kubo bata mina bandako ya poto, mingi ba babula, bola kisa biso ba fote pa marech na bino to mwono. Ya civil tomona ba photo ezanga kate même l'homme qui ça ça bateau bazaba na bané 80 même bané 50 même bané biso bané ba série 7 biso ba o bana mobutu miso ga série 7
bana père série 6 bozali bana série 4 et 5 bozali bon l'exception ta ma photo a checké pour na qui n'est pas yokanga yo lopango bakanga photo yo zawa mi bo fan ma balo fele bo boti bana 10 15 nini bana mikanda bozala bino ba famille celle ba kande comme ko zongela bana bino ko kanza ba fana mo sinini aza mo sha ko benga benga bino ko pesa bino mbongo wa mo sala zamba ba fana mo sala zamba te ba fana za mo si ya ndaku ya fali soki asala ki kindumba ya soba sala ki ndumba lera fuko tana libala eh ngata bo bo fini mi gora ndumba wi ki ndumba na ngana sala kana dafana ko tanda kalibala na ko tanda kalibala fidèle à mon homme kasi mbongo ndeza kamala muti osali ki salité na ole ko tanda no bali tele ko bala nde komi peto na muto ba bali ba pesela mbongo libala te na muto ya vala ka atatsala ka kindumba me atika kindumba koma mo sali bala fidèle boti bana 5 sika moko na muto yo kindumba na kindu kokos la ka batata bana ko mwana o ami balé babi mwana vraiment na o ya fali yé pa aboto ya kabé pa papa joué o pa pesa fali balobi keba keba tantôt plutôt donc zo mwana yo zone tellement ndumba o pesa ka pa bana bi pesa pesa soko zuise mo luki mobali ya mbongo pesi mwana soko zuise mo luki mobali ya mbongo pesi mwana mais mabé babilo ko na yango na konda na même ba mama mingi na kongo bozo na makambo wana makasa o kabela ka bana batata. C'est pas bien. Moi, tata ya mou, tata za ndoki. Moi, na ye ba tata na yata boko lete. Moi, na za ane na bolingwa, tato ya boko la. Soko boko lino moi na to, tato na bolingwa moi na te. Pandeko, angola zora moi sata na zemi. Angola zora moi sata na zemi. Yale kona bisho ba mongo. Mongo abo ya moi na te. Mongo soka lingi moi sina ye. A to na zemi anefu mwa kozo. Yo bote simi moi na komi na kombo na ye. Mongo alinga a moi na. Mais yate bino mo yoka bakuya kuya na bakouple ba tupo robe sa ba wa na ba famille ba tupo ba détruit. Mais non, c'est pas bien. Ye moninga bokuta ina ye. Moninga yambi yo. Tata bana no akomi na akomi ko ma million milliard multimillionnaire. Au lieu yo profiter na bozo ata madame na mo sali boso mo bali pa fond. Yaya ngana zo ebisa bino ko tala. Soki mo bali madame mon épouse ba toucha ka ete. Un des jeunes Sabino, nani, baba fana za mwasi ya fali ya liboso. Yaya nga mo bali on akutana na ye na age ya 18 ans, 19 ans, 20 ans, 17 ans. To kabwana mo bali wana karato bunga na bongo 20 ans, 20 ans, 30 ans. Lelo onde na komi bwe mo bali wana zongi. Ngande na mwasi na ye. Na ulobateke mo bali na kutene lelo. Mo bali na nga ya karado. Ngande kolo mo bali. Po balo baka nzambe, asara baka mudini notre dini fason. Tu vois, Mdjamba sa la kandenge wana. Mdjamba kon sa la nem soubo bali mou bebo kabwa na ye 30 ans. Mdjo kande asala ka mou bala vina. Yo kende ou balo bota, ye pa kende a bala bota. Oko mou na ka anan Mdjamba sa la kama kamle. Yo lobi lobi mou na boku tani pe bo yo komi divorce, pa komi divorce. Boku, a komi te di, mou na bie veve, bie azasel. Boku tani wana nde mou bali ya vina yo. E pi oko mou na bo liwe kon sa la pa bano ye akuti. Même il y a pas aux anabolingo bano kuti po il y a le quoi la bano bolingo ibobote mais bobota qui te baké bota makote msusu il y a le quoi la likambu ya bafana na fali babandi ko linga na bo jeunesse bana mikie mais ba kabona ki banzela l'air moko fali aye avri ayeko bala niki na mukana abali na famite mais boti na ye a quand même moi si na ye nani bafana pe et pas que ya bali mundele mais bafana bota kite ti et si ba yeko kutana tala ya bolingo nzambe ko poni bino batomoki bolingani bolingani bino ba jalou o bo finga ba fana mawangu biso ba politer na ba kota mundoko na ngana kota mkonja mboko yo ka memba oja mama migo na ko ba ojo na ngana ke kota ba salite na kati na pesi bino neto libo tika bo sala soni kose ya niki niki oza mama ya bolole na ote oler nyo sotu o baby si eloko mo pa fali et puis bon mona na le nga marko si selo le ko la dessert fali. Bozo parveni ko finga na mwana fali. Kaza mwana fali te non. Au contraire. Soro talye lenga marke. Se si mwindu ki toko chocolat. Fali a mouta pembeta. Fali a za chocolat. A za chocolat. O ya pende ba biso ba. Loko la ba mwa ya ba chocolat ya ki toko. Pembe a fali za yi pembe a produit. A atika produit ta fali ni za chocolat ya ki toko. Mais si on t'a libéré, on t'a marcosis. On t'a mis en train de se faire un peu de temps. On t'a mis en train de se faire un peu de métis. Mais tellement fallu, on t'a mis en train de se faire un peu de temps.
Mongo ata kutio na zema nef mo na zoe sabino koyamba yo. Mongo aloko la wa shungura. Mongo aloko la wa raba wapi basala bongo. Ata kutio na zema 10 mois. Ako zwa yo ya ya. Andimi mwana. Mboka oye beboya ba nakara ba kongole. Ba kongole ngopi bikolo mususu. Mengbiso ba mongo. Toboya kana biso basi na zemite. So mongo soka lingine mwasi. A lingina ye. Tu as dit que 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 tu as dit biologique tu as dit que tu nde dit que tu as dit que tu as fali que tu as dit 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 que tu as Nabino ba chronique ba futi bino mbo bozo lié sa ba nabino mbonga masumu ba mbonga li felo ba ya so personne qui bo toucher sanzo mbongo wana be pesa bino ba diarrhée ba to bozo finga moi na masia ba fana moi sa longa na kende wapi ta moi sine ya beauté naturelle moi na batalo ba raté bino ba chroniqueur bolinga nini so ki ozana président sa pena moi sa président non ya ngore respect na raté bo moi ne ba finga moi sa we raté ba fana c'est la première fois bo finga ye hein. Mon ta fini si ma fan est à Niki, ex a fali, boire au canin de la cote pour finir à Bafana. Bafana m'a fini ses ambandana, moi si à tata maman bana et bien balle n'a aidé m'a fini si. Mais bon, ma patane ma fin à défaut, ma respecte à moi, ça oui, raté pas quota, à quota, à quota ma cassi. Na makama miziki nga mobali na ngaza miziki nga boyo kanga na makama miziki na kena bino wapi so mino mo kopera kana na fali bon be bafana kota. Bafana akote la nini. Aza femme respectable, aza mwasi ya ndako, akuku ambase n'importe kita. Siko, soki yon za menizye, yon mwobala a menizye, poko menizye. Po ba miso so abo abo alokoso, soutou bino ba kronike, mi bo finga bafana. O bozo finga bafana, po apesa bino, apesa bino nini. O folia zo apesa bino kokite, daba o kombo ya fali, zo koti la bino mbong. Kombo kaka ya pamba ya fali, soko tse news, tala mtuyo so nga kdekufi fali ya sali nini. Akoko na bino, fali ya ndeko na bino, amu atata mwasi na bino. Engagé bino bon on lié bambo wa misubo voyager voyager na bon wa falit bon il faut faire na pesa bino ni ay bon longola batukuna bon tout molaté bozoka bon tout molaté trop c'est trop bon ko finga mona mosa butuna moyi aza mosa li bala moso ba pesa le mbongo li bala bon tika e bino ba nani nikaza na bango koleka bafana so il va faire la passe à qui vous sentez le collant niquer à ce sala. Azi va mourir à ce pèse à pèse à carine mon conduit. On a fini à qui ma fana. Il y en a bimisi sécurité. So ma fana le billet pas sala. Mon pote dans le collant bangoulou na ma pote pote. Niquer à ça dans bon à coller à ma fana. Pendant que pèse à battre, mais niquer au sala en gauche. Et nani, et ma fana au sala en gauche jamais. Pour niquer à un ambon au coup tout est. Bozo, tala nan bandoki. Tala bandoki. Comme il est à coloca. Ma kamezo le kana gouvernement na mboka na bino kuna ba député kuna bozo tala tango te bozo yo kate bokote li ma wisu egbwe penza magbeze mawa na bino mawa magbeze penzo ka magbeze male pegpege ba buka na bukana bata bitema mabena ba mama mukolozi ya tia mbi ne logo bimi pe ne mission na balinette c'est fali. Yo si yo tomo, mama mkolo, yo mwana muke, yo mwa si yo animano, wa mwana muke, mutu akala. Ofona kuna na kasangulu, soki na sonabata, kuna na mantandu, kuna bwe, titi, mutu akala. Ujiyo uti ambi, makoko mundele. Boni. Ah. Meba mbongo ngonda sewe bate. Bwana pote bafuta kabino mbongo. Okosele misura po kota viva, tu bakota, batala, yo bafuto mbongo, mbongo ama sumu, mbongo ama finga. Bon, tu as bon, na bino, na mi bal na bino bon à ma soumou. Marie-Laure mora na sepe na acte sala ki joue. Kolinga bato ba, oh bal talanga ye, nga la hypocrite tout. Nde na zoe sabino boe. Nathalie li kambou yon na koti. So yi ba fan na sala ki mabe na nga na pe sa ba fan na pe toli na nga na konde. Men na moun mabe a moun a moun si yon a salite. Même Niki pe asala ki ma be, nani te, Niki te nani, nani Tina, asala ki ma be ta defonde ka ale ki na ye. Oyo ki? A defonde ka ale ki na ye. A defonde ka ale ki na ye, bino ba ndoki. Ba kongole, ba tona keto, ba tamite ma ma be. Bo kangami mwana ba tona poso bo yo, kasa sonzo.
ya nini yango ya likambu nini bokangami mwana batu bwa sali bino nini batior bandoki mitema mabe bo luka falia loba boze la tro. Félicitations pour moi na moi sur na landa akutu yete kaka na émission na zota la Natalie na zo défendre falinga bi bon na s'abonner pas na yete. Soki Pamela, comment on est à Pamela hein? Si je me trompe pas. D'habiter moi na ne comment on est na kasa na ko tanga ngo sima. Aza ko sala ba news a o abimisa ki sekele ke mwana na falia liboso za mwana falite. Petite sœur repose à l'inja ma pambola yo. Aux gens la fidélité. Yokuto, olomikuto, oyebieta falite. Olia mbongo a falite. Olia mbongo a fali kandezo le kanabe misona. Mais ça n'a pas miso fali a bimisa. Ba pesa mbongo ba mbongo na bata fali. Yeah, comment on a reconnaissance, c'est ça li sou mon avis. Le lop, grâce ya moutou, wana le lop, yeba ina moutou a sungi yo. O koma wanga na ye, pa pesa ki yango boye na maboko. Te mous grâce de endo soa kiti. Na bina kou boulanda ba chronique rango, hein. Si ya ngai guess na ke pierre na ke osala connaissance na pesa chroniqueur o bwakanga o sala nga boy bana bango bengira o mna bango te soka bwakio bwakio mkolo soki o sona mbongo to pesa mbongo te koma na kola banki soka o pesa na bi bo mbanga ngo saka bino nino soka o sali ma faire na yo futa publicité ba o sele publicité bozo ka pe ba professionnel na misala soki o te kaka. Ou bien l'ingo yé ba na fouta publicité na yo, ta ba ou sa la publicité na yo ba tu ba ko yé ba yo, na ba chen, ki yo pesa ka moutou moko boye, zo abwa kanga ya, kama moutou yo pesa moko kanga ya ou finga yo. Ta le yo ba msouni ba balouke li fali. To ba yibi koune pa nikine zo pesa ba ngombongo, mbongo wana ya paswa ni mantega ba na kalami ite zo katan. I moteme ya motema, bino mwani fali ya moteme bende. Yo kanti ya tandengi ba za wana, nde fali ya zana amona ka mikos mozo finga mwa sine ya zana vaj ya mousala, azo luka mbongo, bo finga na ke bana na ye. Bo fini la ke mwa si na ye. Bino mwa kanti falia ko sepe lango. A moutou he. A ntabate. A moutou. Hein. Ata balouni ke yo e bende. Di kamoutou yon bozo sokse. Na bino batou na ye. Batou a fali yo. Bo wako bada komba fali. Bo wi bozo ya ye. Bozo trahi ye. Merci. Ya ona ko konseye pe na fali. Ko kota na polemika ya bozo bate. Bazo luka ka kombo no e bima. Ba fana. Tini lepso ba foto mama. Chanje sou peri ke lolo tse ya jaune. Total la kayo la photo la reine mère Queen Mother to lingio mingi bafana tia bino ba wario bino bozala ka so bo moni makambo afere bokoti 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 bokomi ko finga ba ko finga la bino mama kuna boye makate ke soki muta fingi bafana desabiliser yo ngai so na lingi muti fana lingena mo sina e yango elo moko na pesa ka katina nde muta tika i porte a rentrer po même soki azala ki na problème na semé ki na e na na il fallait ba komo la ba niveau. Il y a un monde qui démon va profiter, mais moi, moi ça va le croire, ça serait déjà pardonné à mes soins, mais ni les sans effet. À reconnaître que le lom à l'âme, ma bénéa, ça là qui, à zone, il y a une manière qui n'a pas commis soudain à ces mecs qui n'a pas eu beaucoup de bango, t'es ma casse. Famille, poupa, bah, ma casse. Yo, ça, non, oui, chérie, ça, non, ça, non, oh, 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 oh. Falia ko kosola yote, boze la falite a falia ko loba, te kaka biso de toto ba wiki mote ma paso lobi. To te yo to teka, nga na teka makama mkonji, na teka makama komyote, na teka makama eleka. Namba ona aboye kutu kosola YouTube, fona liya mbonga masumu, yoko mbongo bino bozo liya siko. Bozo finga nana mbonga masumu. Mwana mwasa batasali ye logo te bozo finga ye. E puta bozo tse susu liye makasi na fali, e pa zo linga mama abaya na ye, e pa ako proteje su fami na ye makasi. Ya ya mobali ya ka kapabe ako boye mwase li boye bukabona na bozo touche fami na ye. Fami ya na, fali ya na za kapabe pe ako tika ba na wana ya. So ako futa paswa alimante, ako futa lemsu paswa alimante kapo na mwana wana oya medinya minea. Aza kapabe ako tia bango musika, mwani kofini nga proteje abaya nete. Au moins, il confine dans la salle. Bon, tu n'as pas fallu à la salle. Bon, tu as la confine à protéger. Moi, c'est une banane. Et oh, amitié, ma beauté, si. Confine, bon, à ce combat, banane, y'a l'iboso. Bon, à ce moment, pour protéger banane, et oh, y'a beauté, amitié. Pour banane, amitié, banane, on a besoin de papa, na banane.
poso yi ya kufi muta okipe bana kufi loko la ye moko azate omwene nga proteja ka bana liya bomona ka eh me kofi tana bana ebe na mokili eh a mwa kisa kutu misusu po bana obo bimare bele bele a osa na bioni a deja na ba mbongo ne kofi wana tia wakufu wa mbongo osila te ana mbongo na ye soko bino bako yele bana ebele bebe yone bozo kwa nukako profite ba bie na ye kompe peza fali fali nenga zana zana ba konte bele fali na maela zana ngo akena maela ba Ameriken. Il y a aussi ça babilamba, au fond la ba entreprise, a aussi ba marque belé belé wana. Ba au moins na ba ngo pas fait team ko la osuka. Sur bino ba ba wele belé, a ko linga mona ko ba ko linga pour mon essai le côté. Bi bi ba na ngo a porte bo linga na bino ba tuté bo ba mo profit. Le ba ko ka ka mana fali wana pa bo moni fali za na mbongo. Mona ona so pe fali za ki na mbongo na modèle mama na nga ka be ba tata mo so pa ki ne mo se nduma wala na mi ba le belé belé. A nga ka be ba papa mo so sa ba jouer ba nini. Le ko la fali ni a mati ngo na le ka mana mona mbala ba zo ma passe ngo. Wa ko porte au plaintit. O ko se la mbala ba to libala, o zo ko se le ko tsana zen. Po ka invita ki ona restaurant bo kende rolia, po mko la mko la reconnaître ki mona ngamba me maki yango wala. Ndem ko la ko ata so ki ala la ki oza zoba. E bo oza mo sa li bo so ki rolia na mobali o bokabwana. So bo la na mobali o bokabwana ka bo zo ngani bo bolali o ko bomba ngote bo bala sa marié. So sa li olali ne sa ni. Ne fala longwe fali. Mutaka na fali ay bi ngote. Asa botano deja bana. Ay bi mutaka no bandeli ti suka. Et bon, on sort de l'olem sous la quinchue, qui a le bien sur moi à tout fa. Non, bah, bisous, bangala, tout le monde, à tout fi. Ndé, faut peut-être t'avoir à tout fi, graille, n'a pas mentionné un mariage, et tout l'anzombo, job en tabé. T'as les locaux, zoba, écoute, mon bali, n'a qu'il n'a pas si, au tiki, les locaux, mon bali à Bali, a comme une ambon, au millionnaire, peu au lingo, li à thé. Au profiter pour li à thé. Et tout l'anzombo, non, le bâton à mon, à bisous, bangala, ouais, je le tabé. Bon, mais on a eu la bonne chose, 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 on a eu la bonne. Et batonyo so baka faible mino boboka kande mama nde migo akenda ka kota po na yana YouTube te na kota te po na linga olia mbonga masumte na boy tango na bano ya mikebo ah niki mwa mama be oh mama be eh? Donc yo linga bana na yo linga bana falite bana nana te wa mama be ngana linga bande ko ngana zana ba belle fille na ngana États-Unis ba fanna mo na nga mo sa bala kuna tali na linga bango ba be nga mama na bango mo na muke ya libana na nga liboso na bina bala ndinga mo bali na nga kana mo sa mbale bana liboso bazali bango tu ba na Amerique baza ah na Paris ba linga nga mingi ba pona so na ke na 30 kuna ndele ba yamba kanga so na ke kuna Atlanta nde na vanda ka ba gatranga na bina ba wole la kanga na bina ofa na hotel bina bozo be na ofa na ndaka mute donc pe ça jalousie. Bazo fouti langa bambonga bo tel bagatanga na lia akuna ndaka bana ba belle fille nanga ki ndaka ya mwana nanga biologique ko sala malamu hein so talinga ina mbanda nanga li boso le to sola ya na leki même to potana kala ibo mbande sala to kola to bi eh yango to bunde la nini yo to seki to ko ma famille bana numero 1 bana nga kutona ya bana nga ya bala di boso wana nzinga ribalinga kutu bebe nango da bala na mobalo ya bala nga na pete balinga ba mi yake mwana chuka na bango bozo mwana famille nge kolaka bo mwana famille nge kolaka ba belle fille nga balinga nga tro ba na États-Unis balinga nga ba bona ba benga mama biso a jeune ba na kupesa ba conseil etanga ka makam intimité ba ya ba famille kwa bango ba wa ba ngamwa makama ba mama ya ba ka rasul ko lobela bana ngande muna lakisa bango libala na lakisa bango boye na lakisa bango mosa sala ka boye soka boti ngam na lakisa bango makam na lokwa mama na bango mwana muke bozo ma kozala malamu na kati a relation même o ka bona mo bali ko ina mo so azina simate ko ina pe mo so azongela ki ya kalate po ebilo bi mokilite. Une vie où ils allaient pas m'attendre, ils m'appellent à trouver. Quand on bat la relation, mon abakoko, bat la relation, c'est ma soeur qui a pémé. Bat la relation, ils font le mot kili. Bon, ouais, si la caméra relation est sous ngaraya. Bien, on bateau pour trahir, falir, t'as besoin de finir bafan, besoin de trahir. Pendant les années, on a nié surtout on a quoi, falir, bafan, ça n'a rien à dire. Cambouté, y en a quoi, bazo pour bouni ça falir. Pour l'album, n'ya qui t'occupe de eux, boye bango siko. Bafan, il a rien à voir là dedans. Même Niki, elle a rien, et nani, moi, la moisson, nani, tina, elle a rien à voir. Niki, n'est moutalier, bah, bon, on est, bah, j'ai poussé, n'a bateau, bah, n'a fallu, t'es pas à étouffer. Au lieu, fallait, ça, la marama, bah, l'album, n'est, bah, t'as qu'à la marama polémique, y'en a. Bon, moi, n'est pas dit, polémique, n'est, où, mais la bouille. Mais, n'a félicité, pendia, bah, fana, zana, maîtrise, n'a yo,
Fali, kaki paka kokolo, continue ka musala bispeto ya tokotio ka maboko. Et puis, Niki, femme est censée, aux anozoba, tant que bateau bazobe la bela yo, au tir à la isolée, tant que Fali a kangana ba numéro téléphone ya banana yo, ne po ka ou lapa. Kome ba papa a na pote ba mona ba na bangote ba baya. Basi bo koma ko diembe la ka sima ba la po bo souffra mi bal. Au moins, mi bal musu ba ko pesa pa to ni mantera na compte, a mona ata ba na ngote. Abiti mi ko ba na ba ba na tata ba yo ko lukanga. Ndenge yo ko suka siko. Et puis, Fali, protéger maman abana na yo. Kaki pa ka kokoleza motema na yo, mais motema ya nani na na te azo souffrir. A moutou, a ntabate, moutou mora dinga, to finga ta posa la bisos fati, to mona finga bat ba komba ntaba. Po al yo kaka pasi ba finge le kaki. Yo pe Fali, protéger maman abana na yo. Kaki pa ka kokolo, kaki pa ka kokolo wana, il faut o tchape ba mo ba limite moussousou. Po, moi, si ne peux se sentir à l'aise, protégé, na bana, za na bana, mi kena una maboko. Oya ye kuna niki bana basi bakolo bakomba kumba kombe ya bakoko bala. Me oya ya inana bazana ba bébé. Soi mama la bango azo se sentir mal à l'aise. E go sala malam, malam te. Boy, bo sala pe tu, e bon, ndenge zo pesa nga kandande bozo semisa. Aza la fe bango su basi na ye boniko, bango su basi na ye fati ata na basi mba ye nandako. Bo precisa ka wana aza la ki ex. Ex aza la ka. Ba maman la combien kabona ba musu ba lobana ta ko lobana te Fali na memang ngamloko la botaka na mwana tala ba tellement ba bula ba zebele ba bota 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 mi bali balinga linga bango te kiko ba nostalgie na bango ko songa na makamba Fali na ya niki na nana ngana kumi so niki te wa mwa si mabe ona mbali te kela nda ona mna ba fota mi bali wana ke wana na mbali na ukuna Na kutu Fali kutu so muta bwe kutu ba numero na ya bana ngona ya nina ngona bloke ya ngo ale. Vyekse la ka bana ngombo ngona konti pofa na kime na full couple na yo. Ah, moi, pour moi c'est ça. Moi si tu me déranges ma nini, na bana ngona bloke ba numero na bango ale. Pesa mbongo pa ya avoka. Maki na ozwa mbongo pa avoka. C'est tout. Pour yo fwa la peta nuko osa la karek ngona miziki bien. Est-ce que ça nina ngo? Et comme il y a kakema, il faut ka Fali asa la kana bana ngona ya nini. Ba lombo kutu bana ba telenga na mokili mo bimba ba kutu la kana ba kombo. Ba taboule comme taboule ya kufi ya comme le bana taboule ya kutana na bango ba mona na ka na liwana yiti papa yumba yo na kufi bana tu papa yumba zangi na bango o jere bango ba mona na ka na kacha liwati kofi kutu mwanga ni bana numero 1 bilongi lokola ba desina e ba ye Fali ka yonde mutu fonza ka na bana o papa tu fara mona ba tu ba fana ke no kufa cha mona ba toza la calme na bi pe bibali ba misusu bo si bo ka bona ba tu bolinga ko kanga makanga makanga kanga wana mwa sina kacha ndaku ya ope luki makambote Pour te rentrer, quand tu prends la nuit, pour inviter qui est dans le restaurant, sans inviter qui est dans le restaurant, tu m'as quand même dit, tu es Fali. Protégez-moi, je suis un peu. Protégez. Quand il y a un numéro de téléphone, il y a une vidéo, il y a un peu qui fait un peu. Si tu es un peu, tu es un peu, tu es un peu. Pour ceux qui font un peu, tu es un peu. Il y a un peu de polémie, il y a un peu. Maman, tu es un peu embrassé, il y a un peu de colo embrassé. Quand il y a un peu de porte, tu es un peu, tu es un peu, tu es un peu, c'est tout. Tu es un peu, tu es un peu, tu es un Est-ce que banapoto ko pe makabaka? Le makoma ba mbo le wapi pesa ka pesa ka pesa ka bato. Bazoka ka mapenda Fali Fali ngaka po bomuni na mbo. Sa ina mbo wala banga ka bemba tata mususu. Kala kala ye ni kiana saka. Ce n'importe quoi. Boti ka ba fana calme dit. Moi si kitoko bo il faut ku yo moto. Ale fana no calme mama. Ba tchor ba ndoki bolia. Bino ba to bolia mbo na gezo so somba lo na mbo na komba Fali na nani bo mona. Mbo ma sumu. Bozo banga même pas au coach akombo ya bana mikeba ange na kati. Yo so mona mwasi ya ndaku akoma mwasi ya libanda kwa mwasi ya ndaku. Omoni basa poto ndee botuli mwako mwako tombo la maazi civili. Omoni mitula nzombo babala kabino na maboti. babala kabino na maboti teka kwa kika na komini yo mwona mubali yo pona bukana mubali nanga. Bozo mwona ndee nike azo tule. Et puis, je me suis tout ça. Moi, c'est bon, je suis là. Je suis là, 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 je Na bino ba chroniqueur, na bino ba fan ya lokuta ko kosa na kombo ya Fali. Fali po bozo ka ba vie. Nga ko jamais na za ko désabonner na ba chaîne ebele yo. Ba ndoki ba tio. Boko profiter ka kongole ko tire ka na profit, ko tire ka na profit. Bozo ba te bazo désabonner biko linga ka Fali. So finga ya ba fana. Si yo fini ba mo Fali. Po ba fana ta na likambute. Ba fana so ina mwana mwasi wana te.
Mais comment ma femme est contente d'être indégnée ni? Au moment de bayer, on va lui faire quitter ma commis pour pas toucher lui sa fali. Ben donc, bon, il y a fana fali au final, ben fana. Ou alors fana fali, t'es? Bon, qu'est pas ma ferré? Ben donc, na quoi tu as mon enco? Loki a le condo. Na zo quoi tu as mon un déjà na kamuta ba musique t'es? Un déjà des na kamuta polémique t'es na quoi tu as mon pelé? Taque munga la mango. Na bon ben on te loki a le condo fa pecato. Oyoki kokote la ndeko na ngali sumute na kote fali nanko so muto touche fali ozo touche mama ba fala na bana so na kote ndako na kote bangolo ki a lokondo tuna mangolo ki a lokondo na kisinini yali sumute na kote na sansi wana boni bo mbo ma fali nga kufa eh moniko balongo ya batuku na di na kote ngona nko loki a lokondo penza na koti eh Boye ba te miso ba moto kala isuki eh na suki yango na suki penza na suki niki ame kala falite pozo mbe sede misala fali boye ki ba changer ka mwasi ba changer ka mde kote na tina ko tikala ka nde ka fali bino so basi boko kende boko kende me tina ko tikala ba fana za mama ya bana fali pour les mamans za na nda ko fali mwasi ba bimisa ba pesa mariage putimie mariage ne a consommer mais mariage la bino ba leto ya poto yo sia Mariage à Wapi à Wakuto. Ma mariage à Mokoko Bata mille fois. Au niveau, c'est pas mille fois. Oh, y'a Koutimi, y'a Gondé Kotrabondo qui a maquilla. Oh, y'a l'été, ça a rangé le côté. Boyoki. Bana, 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 pour ma ministère, tout ma vanda, bazo, bana, on va vendre, on a quatre bandes, mi, mi, bana, on a banati. Bana, on va me sou. Y'a un peu mi bali, bon, on a fait pas de connaissance de nos codes de chou. Non, on a déjà mis un solo moko lobby. Nan, la naïve, nos codes de chou, n'a pas si mbote pas à l'époque, on a tant à bako, on a bagonné, surtout, bah, oh, bah, ça qui m'y chama l'âme. Nako de chez nandaki solo lobby a mobali moko boya bengisa mwana bota li banda a bota li boso na pote mwana na zongisa papa na Afrika na kindoki ya makambo ko sangisa ka bana bino ya ndako na bana bozo bota bota bosa la très attention et ça très attention et tant que moi même je suis une femme divorcée eh chance nzambi bana nga basi bakola ngana vona na bunda na bana nga nga moko la tika bana na boka mtu te na bunda na bana nga nga moko et puis na pexa bana ri papa na ba papa na bangoti Na libala pena bali mo bali mala maboko libala baba o yakuta inga na ngomi balena o te boti na ya mariage moko ti ya comme le 18 ans Bozo mona Pourquoi Nana nga ko bazali vierge ba balaki na balaki basi mingi ya vierge ba bula tant ba découvrir bloko mususu ba koma asomo biso tu tozali a totala ka ki ndumba to balaka na ba mariage ba sole o mariage basi ba tobolo liboso même obala nga balaki yo kaka ye wana o a devirja ki yo tanga o lala ki yo avant bosa na mariage ya deja li soumi panja me tozali tu na masum biso ni yo sota spesi ansi ba ulibis ba bera ndumba moi si yo soto a o a ba devirja ye avant ya mariage biso tout o a ba ndumba po ba devirja biso avant to ya mariage boyoki O ya balaki vierge, ti le loza vierge na mobali yango kaka wana félicitations boko malola. Mais on nzamba ba fungwa li felo. Pona biso so tozaki de vierge foto ya libala, toze mele biso nyonso. Tosala masum. Ko yo binga ka fa na ndumba. Moi si ya ndumba pe akom. Yeso alobaki bobo kele mabanga ti so bo aba santo. Au moins de pesi mino vertige mama malamo bien vaut mieux la fin d'une chose que la commencement. Commencement des ali passi. De commencement des alli passe mais fin naza na ngata na suka na ke na ngalola naza na nga muyibi naza na nga mwasi ya ndumba naza na nga ndoki naza na nga makamunyo surtout na di bandeli mais na suka na ke na ngalola lokola bafana soza za ki muyibi soza na ki mwasi ya ndumba soza za ndoki soza muta bakisi soza za boye boye na li bandeli mais sikoyo azo ke nelo la pasa na mobali ne calme bafani bafani di bale lisumute na tiki bino bizu bandoki bo continue ko finga bo sape ba wodio na bino Ah, bon, YouTube, qui n'a pas de soucis, comment on a fait ça? A ce que nous avons mis en ligne, nous avons dit que maman a un problème, elle a dit ma photo. Pourquoi maman a mis en ligne? Alors, nous avons dit que papa a un problème, maman Jeannette a un problème. Alors, nous avons dit que mon problème. Ah, bon, ma soumou! Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons créé ça. Hein? Ba papa boke, bana bana na bino bozo bengisa, bien bana na bino bobalaka na mabala liboso, maman na maman boko la bana na ye. Bolinga ko sbala na bino ba sangana ngate moni falinga mbwa memi pa nga sangisa bana moni nga mbwa falia memi hein pa nga sangisa bana mele bana bazaki ke parpié et parpié makamone za la kité bana botika ka ba kute na rasoi ba koli soi ba komeza ba majeur ba ngomo na ndenge na ba mo ba luka ni bino ba parabole ku sababu mama misu ba profiter na ba divorce abongo même ba tata oui bozo bana falinga looking nga mbuka na bana ya nga sangisa bomoni nga mbwa memeli na ba de memeli ngambo
mi bali o motaba na musuli ki pe bango kana ndenge na bango tika ba oyo anda ko pe bafana na bango ko sangisa wane benda ka mindundu bomoni bomoni bandeko bomoni fali o taba na musuli bala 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 na yo bota bota no bada musu basana bando kina kindo kina bango o yo sangisa ba ona bana oyo anda ko mwana batu ba oto bale sika aya ozone ba coupable makambo e mutuna makote o no ka li sole pa ndeko de chemo kote pa ndeko de chemo yo ka li solo na beta kilo bina butu. Mon papa bengisi mwana mo bana bo mwana bota ki liboso abali ibala mususu bengisi mwana comme na du fotia papa ba refoulé na kindoki di koloka ka ko sera mwana obatu na Afrique ozo bo bo baye awa bana obe baye ka pe ba mama ka mabe bana masanga ataku ba ba bota mia ba makasha ko sangisa sangisa kana za kitoko te mama na mama boko la mwana na ye so bana ba okuta na makuta na katoli ba koli les sacerdotes ka ba mwana na mwana tata na ngaye yo ba kuta na matilité ce côté libango na mtu. Pour ma maman, je suis mobile avant de mourir tout le monde. Si je suis bandit, je suis un bandit. Même si je suis un bandit, je suis un bandit. Je suis un bandit. Je suis un bandit. Je suis très attention à côté. Je suis un bandit. Je suis un bandit. Je suis un bandit. Je suis un bandit. Je très attention. C'est très dangereux. Même si je couple, même na poto. Ako ya wana ya to tinda bango boke no boka kiss. Bo finga mama wana. Bo sala boy ba ne pe bazo bo beta tolo. Bébé si couple mi bala batulo ba komi beli banda pona ba je wana. So ki pe ba bazo na kongo bo fona kuna bo futel ba ba classe ba vanda ka kuna. Ba jino pote za lola. Eh. Atiki bino bandeko. Tchus. C'est pe la TV e yena makambu ya sikali susu. Wo ba chaîne ya France ezana kati. Ba chaîne ya Congo ezana kati. Ba chaîne à Londres et zana kati. On ngomona makambo ya politique ya sika. Oh parti AA et zana kati. Oh parti BB. Oh CFAIO et zana kati. Ya Sepela TV. Bouke komika ya muke boye. Oti na poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouke na ya Sepela TV. Sepela TV. Même mabiso ne ngozo mabiso wana kaka. Machine madaka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Déjà. China, no problem. Oyo, America, Yaka, Te, Lo. Yeba. You don't have no way to do it. Yeba. Ah, China, Yeba. China, number one, Oyo, Nibi. America, mama na yo. So we believe you.
Come on, no problem. America, mama, now you. How things? China. China! America, beta, Jacka! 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 Oh, Chinois! Au tombeau qui pour un. Yaka, no problem. C'est un ami à la mettre. Banda, banda, banda.